Ferre Gola, kulutu na yo, olobi banda ocritiquer sans pourtant oyeba que non, baréalité mosusu ekoki kozala différente. Bacritique na biso mosusu ezalaki mpe bien mpona komotiver, mpo bato bakóma te esika bakomi mpe lelo. Blessa Bagaulois, Bagaulois parfois bazala dérangé na bango, babengango babordure, peut-être ezalaki kotaquiner mpona elamusa Ferre Gola. Bongo sikoyo, Ferre Gola ya ntango nga na bandaki kotaquiner wana na Ferre Gola oyo ya lelo, Bagaulois baosepela na oyo wapi? N'est-ce pas que oyo ya lelo ya ba ING Arena, ya basala minene minene to abeti, n'est-ce pas? Eze na ntango wana, calcul ya ba ING, babiloko wana to ezalaka. Est-ce que obenga vieux na yo mpona kos'excuser? Nas'excuser na nini? Yo so mona os'excuser na makambo oyo nabi nde bacritique mosusu tobandaki, nasalaki analyse par rapport à bacritique mosusu tobandaki kosala. Lelo nga moko na groupe na nga nazokomi mpe kovivre yango, ozo comprendre? Mais ezali mpe bacritique te que ya korabaisser motu, ya kolamusa motu, juste mpo yo so mona place na ofinga vieux na biso Ferre Gola. Non. So olobi selon yo, bango bacapter yango bien te. Motu mosusu azwi yango na se ya diamba. Mais esprit nga nazalaka nango, so batieli nga paquet, orchestre mo na Congo etelema na biso te. So batieli paquet? Paquet. Orchestre mo etelema, orchestre etelema te par rapport ya bino. Etelema, esprit nga na esprit, disons, kotala que jeune ya génération na biso oyo lelo oyo azo oser bagrande salle na Europe, c'est quelque chose, c'est déjà quelque chose. Donc bamisusu peut-être bakozala na jalousie parce que y a la concurrence, parce que mais biso tozalaka baréaliste, comprendre? Eza mpe eza donné na n'importe qui te. Kobeta na poto ya donné na n'importe qui te. Sala mpenza, analyse mpenza bien, tala mpenza bien. Voilà, baoyo ezosimbela bango seke baza mpenza baproduit demandé na Europe. Décoration wana eza mpenza, donc eza mpenza mérité. D'accord, olobi baartiste mosusu oyo mpe selon bango bazomérite. Je pense que babeta Stade de France, oyo akobeta kaka Stade de France ata moko. Faut kobeta nano Stade de France. Mais oui. C'est ma santé. Toute la musique. Yes. Vous préparez un événement à Lubumbashi? Ne cherchez plus. À très bientôt. The Brothers vous ouvre ses portes. Un espace unique, pensé pour vos mariages, conférences et événements d'exception. Situé sur avenue Boudi, référence école Bellevue, The Brothers vous propose un chapiteau moderne, spacieux et parfaitement aménagé. Envie de détente? Découvrez notre bar cigare et lounge, un lieu chic pour se relaxer et profiter entre amis ou collègues. Côté cuisine, Un buffet panafricain savoureux qui fera voyager vos invités à travers toute l'Afrique. Ambiance, classe et professionnalisme. Tout est réuni pour faire de votre événement une réussite totale. Réservation, WhatsApp. The Brothers, plus qu'un lieu, une expérience. À très bientôt. Yo motema ya mabanza na ngai Michael Okamba ye Okamba ye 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Ah, bonsoir, chers amis internautes. Bienvenue dans cette émission. Je pense que vous êtes en train déjà de suivre cette émission avec beaucoup d'attention. Mesdames et messieurs, restez connectés parce que vous aurez pas mal d'informations à travers cette émission Jardin des Stars, une émission des chroniques musicales qui ne cesse toujours à vous donner les informations sur les artistes musiciens. Raison pour laquelle aujourd'hui, mesdames et messieurs, nous allons devoir recevoir notre invité. Il s'agit bien de Papa Chic Robinho Mundibu avec le chiffre 9, groupe oyo baza na sima na biso awa. Tokosolola par rapport ya évolution ya chiffre 9 ezokende comment et puis ezosala bato bien ces derniers temps. Tozomona comment est-ce que Robinho Mundibu azosoutenir ndeko na ye héritier Watanabe Goga. La Makelele, tika boto yokaka c'est bon, la Pulga ndenge bazosoutenir namona bapolo ezosalama déjà na ba différentes émissions. Nous sommes avec Robinho Mundibu. Tokosolola tant soit pe et puis générique oyo eza sur le terrain ezokende pas mal, très bien. Natalaki nombre de vues nango, c'est déjà dans les 360 quelques. Et Papa Chic, bonsoir, bonjour. Bonsoir, bonjour. Oui, boni santé? Santé kitoko, très bien, très, Voilà. très bien. Na moto mwa distrait. Ouais, toza na awa, toza na salle à répétition, espace ex espace Ngindwa. Donc towaki mwa ndambo mwa vite fait mpona mwa toza na baprestation. Donc place oyo tozarépétaka epa Boss Ibra, mwa badérangement ya trop, po yango ezalaka public. Public, oui. Ah, mwa public, mwa tolinga tozala plus concentré, yango toya. Donc yango na osenga bakanga toujours porte, faut fermer la porte. Toujours la porte. Ouais. Alors, avant de commencer, aujourd'hui, enterrement esalami ya moko na bino, Junior. Namona comment est-ce que Ah, orandaki ba hommage. Vraiment. Et puis lelo enterrement, nalingi dernier mot na yo mpona enterrement na ye. Que son âme repose en paix. Namonaki na banzo, omonaki na baémission précédent, nalobelaki yango, na randaki ye bahommage et famille na ye mobimba bayebaka qu'on est de cœur avec eux. Junior donc asalaki mosala na ye bien na Quartier Latin. Lelo esali ke Nzambe oyo alingaka apermetaka bato bavivre, apermettre lisusu te azala na biso, tovivre naye na mokili. Donc que son âme repose vraiment en paix, notre frère, notre collègue de la musique, Junior. Voilà. Alors, eloko nini emotivaki yo seulement ya kosala hommage na vocal na ye wana? Eza parmi bavocal esepelisaka. Vraiment, nakoli na banda olinga voix na, surtout ntango abimaka na Quartier Latin. Na banda olinga mpenza donc bavoix na ye quoi, batimbre na ye quoi. Donc na banda osepela mpenza bavocal na ye, vocal neti ayemba "Ce n'est pas vrai, ce n'est pas vrai, boyoka yo ngai bébé". Jamais alinga azala mosika na nga, oyo nga choix nasala. Ebelisi nga maladi ya bokono ezangaki si ata kutu dokotolo mwa. Yo okotisi nga kelasa ba je m'en fous ata ko nayoki makambo ya mabe. Nakomaki lau. Eske yo nde mopanzi na nga oyo Nzambe akela? En tout cas, très bien. Ntango ya kosala nzembo na ye te. Alain Barakuda, pourquoi mona yo lelo ekomi modifie na baprincipe ya vie oyo ebanda wuta la nuit des temps, nzokolemba mino jamais, lelo amour elembi nga, ekomi souci à gauche, chanter dans mon nom. Nakasa boyebi kere yango. Très bien, l'artiste. Monganga examine nga, akangi nga na basymptome ya liwa, bapompes funèbres ekomi osala bacercueil ya taille nanga, balobi bazwi nde ekope ale barakuda, ale barakuda. Voilà. Très bien, Tobi Telaïma beaucoup. Personnellement, l'artiste ne meurt toujours jamais, il demeure à travers ses œuvres, en tout cas, personnellement junior. Alors, moi, différence, moi, bat basalaka, tala lelo, ozozongela bavocaux ya Junior oyo atiki biso, mais lelo bato bazo remarquer ke baartiste baza pembeni na bino, oui, bazofournir mpe baeffort ebele, mais ndenge ezalaka na maison me bozopompe, bozopesa makambo, ndenge ezalaki na baquartier latin, baartiste bazopompe, bazopesa makambo, mais lelo tozomona yango te na baorchestre ebele. C'est dit à quoi? Lelo mokili évolue, monde évolue, nde bafandi bo bakangaka motu te. So oza makasi na réseaux sociaux, okoyemba, okoposte babiloko na yo, mokili ekodécouvrir yo kaka. Kala ezalaki faut orchestre bapesa yo ndingisa, orchestre il faut baproduire yo, orchestre il faut bayembisa yo. Lelo ekomi lakisa makasi na yo. Voilà quoi. Donc biso tokopesa yo espace ndenge tomoneli topesela yo, mais le reste, c'est toi. Na bawenge na ntango biso tozoyemba, ezalaki ozofandela makambo, ozocalculer makambo na ozocalculer vie na yo. Mposa na biso ezalaki koyemba nano avant tout, succès nano avant tout. Nayemba et puis koyemba na epesanga succès avant tout. Est ce que lelo c'est le cas? Lelo c'est pas vraiment le cas. Eza kaka remarque, eza kaka remarque. Lelo c'est pas vraiment le cas. Et voilà. Donc eza nini? Manque ya travail, volonté? Ezali d'abord influence d'abord ya réseaux sociaux. Et puis réseaux sociaux tokomi ebele. Tout à fait, ouais. Concurrence mpe ekomi makasi. Ozomona okofanda boye, artiste moko boye ya Cameroun aorégner awa, Côte d'Ivoire azorégner awa. Donc il faut sikoyo bayaya sikoyo babunda na concurrence wana. Ozo comprendre? Oluka mpe omema mpe nouveauté en fait. Donc c'est pas vraiment le cas par rapport ya makambo oyo elekaki, ebandaki koleka lobi na mikolo eyaki. Donc lelo influence d'abord influence ya réseaux sociaux et puis concurrence ekomi makasi. Très bien. Alors, pronostic na yo na match ya lelo, kala mingi te, Léopard ezozala en face ya Match ya lelo tokogagner. Nayebi nanga babi te, mais tokogagner. Tokogagner, Léopard egagner. Ekogagner, nayebi nanga babi. Bonne chance, kala mingi te en tout cas Léopard tozobeta. Bonne chance na équipe mobimba ya Léopard. Maintenant tokoti na makambo etali ya musique. Héritier Watanabe, une grande partie des lelo bazwi vol, bazokende mpona Zénith de Paris. Un mot na départ na bango. Ba bon courage, j'espère que baosalela biso mosala ya bien. Tozela spectacle ya bien. Chorale kutu déjà na ngambu na bango efanda déjà kitoko. Bon, si tout va bien, po parce que nana baprestation nga mpe awa naobeta le 29 na échangeur, tobeta na compte ya festival de l'Ankoi. Tobeta na compte ya festival de l'Ankoi na échangeur. Après tokobeta lisusu le 30 juin. Le 30 juin. Tokobeta na compte ya Ardi Luka Kata Mfumbwa. Tokobeta na Fikine. Tokobeta wana le 30. Totala baénergie ndenge ezokendela. À part ça, toza mpe na festival moko tokobeta lisusu le 11 juillet. Ezala na Stade des Martyrs. Tokobeta wana festival eza organisé par vie na biso Bubuli Yondela. Ah, Bubuli Yondela, ouais. Tokozala na festival wana mpe toza parmi bato baza retenu. Et le 1er août, tokokende bongo Kolwezi. Ah, d'accord, bozala Kolwezi. Tobeta na Kolwezi na Matie Mabuza. Nkombo ya place tobeta na Kolwezi, yo oza censé ya koyeba, oza censé ya koyeba place tobeta. Mathieu, d'accord, le temps bapesa. Na Baraka. Na Baraka. Na Baraka. Oh, d'accord, namoni na Baraka wana, mboka ba boss Dudu Kinkela. Boss Dudu Kinkela 12 12. Oui. Donc wana mboka na bango mpena. Aza na biso na kina, le boss Dudu aza na Kinkela 12 12. Donc avec mariage. Tozala bongo le 1er août, tozala bongo kuna na, donc na Baraka. Donc eza organisation ya ba DJ Fati. Voilà, donc voilà. Très bien. Donc totala sikoyo na kati ya baprogramme oyo toza nango. Soki il faut na saute mpe nakende koassiste Héritier Wata le 3 Le 3 juillet. Le 3 juillet na Zénith de Paris, Paris, ouais. Alors, c'est quoi la motivation? Tomoni esalama nanu te, tomona artiste, bien que kosoutenir ezalaka d'une manière d'une autre, mais tomoni yo bamusicien na yo moko y compris bolati bapolo mpona koaccompagne événement. Esalama nanu te na tomona artiste moko te na mbongo na ye asali bapolo, alati, oleki na baémission mpona kosoutenir moninga. Ndenge olobi, esalema nanu te, c'est quelque chose de bon déjà. Oyo tosalaki eza mabe? Eza bien. Eza bien. Donc lokwa toza bato ya liboso tosala yango, donc c'est quelque chose déjà de bon et voilà. Donc Héritier, c'est un frère, c'est quelqu'un de bien. Aza mpenza bato oyo mpenza ke biso toza na biso tous bamusicien, biso tous baprésident ya bagroupe, mais ye faut tobwakele bachance mingi. Pourquoi seulement kobwakela ye bachance mingi? Différence eza? Parce que aza na histoire moko ezopese na musique déjà. Aza valeur ya biso jeunesse. Aza valeur ya biso jeunesse. Soki otali, toza bajeune. Lelo oyo balance ya baartiste lelo ezopese par rapport à Europe. Na bakina tobetaka na biso ya kotia mayele, osangisi baekiri, osangisi bana mai, obeti na mwa terrain moko boye, elekaka nango. Mais na mikili na Europe, ce n'est pas le cas. Donc kotala déjà scène musicale, Dôme de Paris, Zénith de Paris, jeune moko nano asali makambo wana te awa na Congo quoi. Jeune ya génération na biso, parce que Héritier, tozaka génération moko, twana baekaka badembula et tout, donc toza presque kaka bamaster. Donc disons kotala ke jeune ya génération na biso oyo lelo oyo azo azo la grande salle na Europe, c'est quelque chose, c'est déjà quelque chose. Donc bamisusu peut-être bakozala na jalousie parce que y a la concurrence, parce que mais biso tozalaka baréaliste, comprendre oyo eza, tooloba oyo eza, oyo aza, tosoutenir oyo eza, po on est là. Donc on est là. Lelo ya beti, lobi ya mundibu mpe tokoya, tokobeta ta mosusu bazénith wana ba trois fois, quatre fois. Donc voilà. Donc oyo lokwa biso na tosali te, ye azosala, faut tobwaka bafleur mingi na moto azosala po parce que eza nzela moko bopo mpona biso. Normalement azofungola baporte. Azofungola baporte mpona biso jeunesse. Oui, mais bato balobi bafleur ezosuka kaka, parce que nous voulons et que musique ya Congo yango ekende liboso. Nous aimerions voir que musique ekende liboso, mais Robinho Mondibu Musique ya Congo ezokende ya liboso, ekepe ya liboso makasi. Etombwami vraiment. Lobaki olingi continuité, continue. Ezala toujours. Voilà. Mais Robinho Mondibu ozopesa baforce mingi kaka Héritier Watanabe, mais baninga mosusu bazobeta baconcert na bango. Baninga lokola banani? Tomoni bouta na ye Wenge mpe kaka Héritier te, bauti nde na Wenge, toloba donc tomashe bamo te. Fabregas abeti mpe baconcert na ye, azozwa basoutien te na batélévision, mais tozomona kaka tout le temps Héritier Watanabe, deux poids deux mesures nde bato bazoloba. Pourquoi ça? Mais nga na olobela bazénith de Paris ba 6000 places, une fierté. Basala ba 1000 places, 2000 places, tobeti beti yango déjà, biso tobetabeta yango. Na théâtre de gymnase. Voilà, donc ya babilo tobeti ya dadati, toluka plus encore. Comprendre, tokóma ba 6000. Nayebi ntango na osoutenir, naotala, oh, jeune mo trois fois déjà. Et puis toomona bapublic, concert ezobetama, tomoni mpe public. Ozo comprendre, voilà. Et soki déjà kobeta na Europe ya facile te. Nga nabetaki na Europe wana, eza donné na n'importe qui te, epesameli mpe motu nyonso te. Okotia mpe date na Poto. Nzadi. Ouais, neti mwana mai wana abeti deya trois fois na Poto. Bobosanaka, abeti trois fois na Poto. Ouais. Trois fois na Poto. Ese baproducteur oyo baproduiraki concert, baconcert bazongisa balara? Je ne pense pas. Ozo comprendre, makambo mosusu esengi tozwa temps na biso, tozwa nanu temps to se préparer. Ozo comprendre, donc ngai nakolinga te ke na soutenir batindike, ouais, vas-y, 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 lobi osuluka bana bakomolala nzala. Ozwi bambongo na yo moko, komi kosalasala makambo to na biso na temps. Héritier, tooloba oyo Héritier abanano na Wenge, abandi na carnet d'adresse, ana banzembo, ana répertoire. Ozo comprendre? So nalandi bien, mpona obeta mpe baconcert, il faut soubassement ezala, il faut comme produit demandé bato d'abord basenga. Voilà, faut comme produit. Voilà, eza mpe eza donné na n'importe qui te. Kobeta na Poto ya donné na n'importe qui te. Sala mpenza, analyse mpenza bien, tala mpenza bien. Voilà, baoyo ezosimbela bango, seke baza mpenza baproduit demandé na Europe. Baoyo ezosimbela bango te, neti mwana mai wana abeti déjà trois fois déjà na Europe, abeti trois fois, voilà. Donc basale ya bacombien de personnes, bato boni baya e image totikala nango bo. Donc voilà, tozwa na biso no temps na biso, comprendre, tozwa temps ya kose préparer et puis ekoya nango. Donc moninga oyo lelo tokobimisa so babi, bon, bino bajeune. Boza na nani? Boza na nani? Voilà, modèle, référence. Tokobimisa Ferre Gola, tobimisa Fally Ipupa, tokopeshe Héritier. Tokotia ye wana boye ya biso mpe. Zénith de Paris. Bokotia comme étant qui? Comme leader, comme guide ou comme nani? Eza neti soki tozwi, napesa exemple, peut-être bavie na biso ba Gibson Butu Kondolo, bavie na biso babouro Mpela, Basoleil, Bababi Ndombe, JDT Mulopwe, soki bakobimisa Fally, ozo comprendre, amoni te biso na Congo te, na Kinshasa toboyanaka, mais soki obimi libanda mboka, ofandi na baétranger, yo moko baobeta musique ya mboka na bango, yo kofuye mpe na mboka na bino, ata ofuye te, bakobetelo lisolo et puis kotelema, c'est mon frère, toza na bafoto, omoni te, ya des photos. Sololi ya. Ozo comprendre? Voilà. Okobimisa mpena bafoto, so ozwa chance ya kokanga photo, okobimisa mpena, tu vois, moi avec lui, tu vois, moi c'est moi, je m'appelle Robinho, il a cité mon nom dans l'émission. Ozo comprendre, okosamba ata na kombo na yo ndenge atanga yango na baémission. Ozo comprendre? Donc voilà, entre biso osala na biso bagrodo, mais baoyo baza toyebi. Donc so toyebi wana, bomoni, bazala na fierté ya Fally Ipupa, bazala na fierté ya Ferre Gola. Ozo comprendre, soki ta mosusu babude, ta mosusu vie na biso Aigle, bakobimisa ta mosusu mpe Ferre Gola, mais biso toya dondo na Ferre Gola, todondo na Ferre Gola te. Ozo comprendre? Kodonda na Héritier Watanabe. Voilà, tokodondo na ndeko na biso jeune oyo, moninga na biso jeune mpe azosala. Donc ça veut dire que biso mpe tokofuni mpe baeffort tokosala. Très bien. Voilà. Grosse force à toi, Héritier Watanabe Goga, la Pulga pour le 3 juillet, sauf imprévu. Nga pe nakoki kozala sauf imprévu. Toyebi na motinde mokili ezokende. Alors tosolola générique oyo eza sur le terrain. Namoni déjà bato bacapte yango très bien et surtout na présence na yo. Lokolo ekatana ye. Lokolo ekatana. Lokolo azoya. Et puis bato bayebisi nga nayebisa yo merci mpona amour na yo oza nango epai na bato, parce que lelo défaut ya Oremarke ke nazalaka na amour epa bato. Voilà. Oremarke yango? Voilà. Nga azalaka amoureux, alingaka bato. Si si. D'accord. Est-ce nga nalobi yango? Ye mutu alobi yango. Si si. Azalaka amoureux. Voilà. Nga kozwa makila na nga, napesi yo, ozokufa mpena makila napesi yo. D'accord. Ozo comprendre, nga nanga mpe na mutu moko, donc na amoureux kaka ndenge alobi wana. Là c'est bien. Alors namoni lelo visibilité ya lokolo ekatana ekomi lisusu makasi, davantage par rapport ya générique oyo bosali biso kitoko. Osepeli na ye? Oui, en tout cas nasepeli, non seulement nasepeli, na mokili esepeli na ye. Voilà. Akokota vite fait micro, micro. Tokozwa libanda, tozwa sans micro. Kuna osande. Tozwa sans micro. Sans micro, c'est bon. Voilà, tozwa sans micro. Yaka awa. Azwa son wawe. Toleka. Songa bidadi. Obila molimo. Peseni bala bangai. Mabu. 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 Zena Sente. Toute la musique. Zela. Zela. Atosa baba koyebaka soni te. Atosa seke koyebaka soni te. Tandundu koyebaka soni te. Koyebaka soni te. Lokolo ekatana. Lokolo. Lokolo ekatana. Ale defo na ngai na bokoli yango kali te. O mavanga trois fois ya Nzambe. Yo, Simba. Ah. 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 Wow, wow, wow. Très, très bien. Je pense que bato na ndako basepeli na lokolo ekatana koyoka soni te, atoza aveugle, atoza baba, koyoka soni te, défaut na yo ekokoma mpe qualité. Très bien. Ouais. Alors tozongi na Robinho Mundibu. Ouais. Nalandaki yo récemment, olobi que d'abord félicitations pour la générique, hein, Merci. ezokende très très bien na moi bato Merci, consommer yango. Kende pema, kende Ah, voilà. Pesa babeki. Apema na ye lokolo ekatana ye yo star du moment. Atoza baba koyokaka soni te, loboko ekatana koyokaka soni te, atoyanga ye lokolo ekatana, lokolo naza fier nango, lokolo ekatana, lokolo defo na ngai na bongoli yango kali te, yo mavanga trois fois ya Nzambe. Yo, Harina. Ah. Yo. Merci beaucoup. Merci, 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 merci. Merci, merci. D'accord. Alors, sur le terrain, toza la générique ya kitoko et après. Mabongisami eza comment le chiffre 9? Générique, tozotravaille baprojet ya sika mpe ezoya. Mais pour le moment toza na baétape ya basérie, baconcert. Tokomi na moment bavacances, baconcert. Donc voilà, donc tomoni biso tozorépété mpona baconcert. Baconcert, ouais. Donc voilà quoi. Oui. Nalandaki récemment olobi que seul Koffi Olomide et Fally Ipupa oyo bareconnaîtra shiti te na carrière na bango. Alors nalinga osala différence parce que oza baartiste musicien. Eloko nini oyo esalaki Koffi na Fally bareconnaître bashiti te ndenge olobaka? Wana nayebi te. C'est par rapport ya discipline? Wana nde nayebi te. Eza remarque oyo nga nasala ke des artistes wana, depuis nga na découvra bango na musique ya Congo, na namona bango kosala shit te, ke abimisi album, abimisi banzembo. Mais biso totikali awa, tozoleka kaka batremplin, bakomba banini, donc. Mais c'est dit à quoi? Voilà. C'est dit à quoi? C'est par rapport ya nini? Wana ya basecret na bango. Wana eza lokozotuna endurance ya motu. Yo otuna nga secret na biso, nalalaka ne mbetu moko te, nazalaka ne tongo midi pokwa te. Wana eza mieux placé mpona bango. Nga na remarka kaka ke non, depuis babanda bazalaka toujours Flèche eza toujours likolo. Flèche eza toujours likolo. Mais nga nayebi ke po flèche ezala toujours likolo, eza d'abord faut ozala bien entouré. Il faut ozala en fait na amour ya koapprendre. Chaque jour faut oluka oapprendre eloko ya sika pour éviter la monotonie. Et quoi encore? Ozala mpe soutenir, ozala soutenir. Soutenir na banani? Na bafan na yo? Soutenir quoi? Donc ozala mpe na famille oyo bazali basoutenir yo, bato batiaka mpe bapake na bango balar mpona makambo ezala moni. Neti nga nde naza boye, nakobanda orépété na bango, tokobanda mpo nayebi secret ya réussite mpo to évolue eza kaka répétition. Secret ya musique, orchestre chiffre 9 ti omoni ewumeli boye, secret eza kaka mo trop de répétition. Yango moni période moko babanda koloba ke orchestre barépétition. Ozo comprendre? Sans la répétition eloko ya ti. Soki otali biso nde torépétaki ya yo moko fandi, okotala, ocomprendre, ah. Namoni banoko mosusu bazokwea libanda. Ocomprendre? Donc voilà, sikoyo naa mpena moto oyo yake soki mpenza keno bambongo mpenza yango oyo, soutien mpenza ndenge ezalaka ke soutien omonaka na donc okoti bana mai bamaki basusi na bango nyonso mike mike mike, osilisi yango. Donc ozwi mpena mutu na batalent, mpo babelle voix na batalent ezali awa. Ozwi mpena, donc obandi kopesa bango mpena makambo na esprit. Onga nazalaka nango, so batieli nga paquet, orchestre mo na Congo etelemaka biso te. So batieli paquet? Paquet. Orchestre mo etelema te, orchestre etelema te par rapport ya bino. Nga na esprit ya musique oyo nazalaka nango, vision nazalaka nango. Mais des fois ozomona ke trop de soucis okokanga bana mai te, okokanga bango ntango mosusu 5 jours ya répétition, baza bapère de la famille, bana makambo oke mosala na biso. Musique avant tout, c'est la musique. Mais peut-être bakulutu wana baza ntango mosusu na bato bazali basokipaka na mambo barépétition, basokipaka na banini. Mais biso tobundaka, nyonso euta kaka na poche ya Robino Mondibo. On se plaint pas, mais yela biso boye tozodébrouiller na moyen de bord. Peut-être ndongo tuni secret na bango endurance, peut-être ndenge nalobi, napesi exemple, bon encadrement, soutien, soutien moral, physique, financier et na travail, na travail, na travail et na discipline. Discipline aussi, ouais. Voilà quoi. D'accord, très bien. Mais ba propos ya Robinho Mundibu. Parce qu'un artiste, ça reste un artiste, ça reste artiste en fait. Yo faut fanda bacoache yo, même soki olala herbo, okolamuka herbo, osala sport na herbo. Moni biloko wana epermetaka mpe motu akola bien. Akola, voilà. Ozo comprendre? Professionnel. Voilà, aza mpena professionnel. Moni donc makambo bongo mpe bayelaka yango baartiste oyo bomoni motu eza en place. Voilà. Est ce que yo bagéraka yo? Ngai? C'est ça le problème aussi. Ngai sikoyo bagéré bino te, Robin? Ngai naza na bato bagéraka nga des années, des années. Nazala na bamanu Matondo, bazali, nazala na ba Gires Nzenza Guerre, bavalentino bazali. Ozo comprendre? Donc voilà, donc il faut ozala na bato baza na yo na vision na kati ya musique, bazomona nzela ozolinga okende. Eloko wana mpe eza eloko mosusu. Okozala bato mosusu bayeli succès mposa makambo esimba, mais baotala te nzela nini oyo yo faut okende, mpo succès eyaka, eyakaka, siko faut boko mobunda nango. Ozo comprendre? Artiste so okomi na succès, koma faut bobundaka na ye tout le temps, faut bokangelaki lokwa mwana moke nini nini, ocomprendre? Biloko wana mpe edaka mpe moto akola, moto aza mpe na badiscipline. Donc voilà, moi je me plains pas. Nayebi ke non, na banda nga moko nde na banda et puis ebenda bato. Soki lelo bato baza te, naozongela kaka formule ya kala ti, eh? Tactique oyo ya kala esalaki natelema, mpo peut-être bato baza lelo, bazalaki na nga lobi, lelo baza te, nabunda ba ebenda toujours bato ya sika. Voilà, donc etaka touta kutu bamusicien batinel, oyebi koyemba te, bakotisa na bagamme. Si okomi koyemba mpe bato baosepela bongo na pai oyo tokomi oyo, mposa baeffort ya kokende supli mosika. Donc la musique, c'est la musique. Musique ya lokola foot te, quoi. Donc artiste ata na 60 ans, 70 ans, okoyemba no kaka, kosala makambo. D'accord. Naokaki bapropos na olobi ke obandaki kocritiquer bato mosusu. Je cite par exemple Ferre Gola, kulutu na yo. Olobi banda ocritiquer sans pourtant yeba ke non, baréalité mosusu ekoki kozala différente. Est ce que baréalité yango Robino mpe azomona yango? Et puis quelles sont des réalités oyo yo okutani nango? Si, baréalité eza ebele, hein. Baréalité eza ebele, donc olobaki il y a d'abord la concurrence. Réalité ya liboso oyo etemelaka biso, c'est la concurrence. Donc oza na groupe, nakoloba te ke force na nga 100 eza kaka nga moko, eza mpe bana mai. Bana mai, ouais. Donc bacontribuaka mpe na kozala ya Robinio Mondibu. Tout à fait. Ozo comprendre? Ouais. Donc de l'autre côté, nga mpe na contribuaka na kozala na bango. Donc au moins peut-être tu fais des efforts, misusu bacomprendre yo bien te, ka nde boza bacomprendre yo bien te, akende koluka hier, mais ntango mosusu otindikaki ye, olingaki bozala mpo en retour baforce opesi ye ezongela mpe yo, équilibre ezala. Si, si. Donc soki eza babiloko oyo bavie na biso na bavivant, baviva yango trop. Si, si. Ozo comprendre? Si, si. Baviva yango trop. Sikoyo ntango bango bazovivre yango, esala mpe en même temps ezo bacarrière ezobalance ti, bacarrière ezobalance et tout. Biso to bazalaki en tant toyesika ke biso tooseka, tozotiola, tozocritiquer na baloyenge. Ozo comprendre? Mais bacritique na biso mosusu ezalaki mpe bien mpona komotiver, mpo bato bakóma mpe esika bakomi mpe lelo. Donc ye lingo olobaki bacritique osala mpana ya kulutu na Ferre Gola elamusa ye. Wana c'est à eux de voir. C'est à eux de voir, donc voilà. Mais oyebi ke bato balobi eblessa bagaulois, bagaulois parfois bazala déranger na bango, babengango babordure, peut-être ezalaki kotaquiner mpona elamusa Ferre Gola. Bongo sikoyo Ferre Gola ya ntango nga na bandaki kotaquiner wana na Ferre Gola oyo ya lelo, bagaulois baosepela na oyo wapi? N'est-ce pas ke oyo ya lelo ya ba ING Arena, ya basala minene minene to abeti, n'est-ce pas? Ese na ntango wana calcul ya ba ING, babiloko wana to ezalaka, banzembo lokola ba Regarde mo ezalaka, banzembo lokola ba Illusoire, Amour illusoire ezalaka te. Onayi kaka na télévision, vie tika oyembayemba barumba trop ere olanda g bafasha ya oloba bongo ndenge nini, problème ezalaka wana. Ocomprendre? Donc lelo place makambo. Est ce que obenga vie na yo mpona kos'excuser? Nas'excuser na nini? Yo so mona os'excuser na makambo oyo nayebi nde bacritique mosusu tobandaki, nasalaki analyse par rapport à bacritique mosusu tobandaki kosala. Lelo nga moko na groupe na nga nazokomi mpe kovivre yango, ozo comprendre? Mais ezali mpe bacritique te ke ya korabaisser motu, ya kolamusa motu, juste mpo yo osomona place na ofinga vie na biso Ferre Gola, osomona ata na video moko ya te. Mais soki faut na prodiguer conseil, so namoni ke ezokende bien te, nakoya nakoprodiguer conseil. Neti l'autre fois osalaki ya stade oyo, olobaki fallait bapesa yo nde cop mpona match amical oyo Ferre abetaki, aprestaki. Nabai te, faut bapesanga cope, nabai. Bacope ya boye. Bacope, biloko mosusu, faut makambo ari mpe ekomi likolo ti. Soki bakritikaki, mpo tolandi bato bakritikaki, batuni question mpo parce que tozwaki, tomona bacritique, bacritiquer mpwani mpo bar ekomi likolo, baotalaki oh boye te. Mais soki ezali neti Mondibu, place wana critique elinga ezala te, elinga ezala wow. Voilà. Très bien. Alors à part toyebi ke bookende Kolwezi na mboka ya 12-12 Dudu Kinkela. Kinkela, ouais. Nayebi ke koleka très bien na kati ya Kolwezi wana. Donc napesi bambote motema ya Aimé Kinkela, baza na Kinshasa awa. Nayebi ke baproduction scénique eza vraiment eza ebele. Alors Robinio, à part ça, so tolongwe na étape ya production, tozonga wapi? Omema biso wapi? Tolobela yango oyo eza baproduction. Tose préparer vraiment mpo topesa bato ambiance ya bien. Na bamoment ya bafete oyo. Hein, donc to esprit na biso eza nano ke tobeta balive mpe bien. Banzembo tobimisi banzembo. Banzembo, ouais. Nga nasalaka te lokwa baartiste mosusu ere nyonso kaka nzembo nzembo ti voix ekomi monotone. Ok, nayoki ozosenga même na Nzambe asipesa bandeko mosusu succès, azongisela bango succès. Te, naosenga na Nzambe te, mpo faut tocalcule nde bien. Naosenga kuna afandaki kote moko boye. Ne lisusu. Musique ya artiste mo ezobeta. Musique ya artiste mo ezobeta, moto nafandaki ne abi ah. Toyebi na ndenge mabe te, voix na bino baartiste congolais komopesanga kanda. C'est pas possible. Ouais, natali na bi obangi te, nga nafandi awa ozoloba makambo ya bongo, abi nayobeli vérité, bavoix na bino baartiste congolais ekomopesa kanda. Na bi oh, biso nyonso, abi bino tout, abi oh, vraiment album ebimi. Alobela na contexte nini? Baalbum ebimi bimi mikolo oyo, bavoix bato tu bamisi baalbum, mponga nabimisi na nga te album te ya mikolo. Non. Sikoyo nga voix na nga epeseli okanda koteni biso toza na lokolo eka ekatana, ozo comprendre? Abi te, na analyse kaka ke baartiste ya Congo bokomi na biyembela moko boye, ça énerve en fait. Abi kende kaka koyoka banzembo, fandela mpena mwa télévision mpo naye kofanda. Abi oh, oyoki nga nakoma mpena batv aki na ndenge mabe te, natala yango so te, koma opesa kanda nde naye kokweya sikoyo na makambo oyo ye alobaki na kasi ko nde ngai naboya bato mosusu par rapport à jalousie, mpo okoza mpe motu omwa ata mosusu baotya baninga na batélévision, yo baotya yo te, okokoma mpe na mwa kento moko boye. Na bi ata mosusu eza nakomi kokolisa kento, peut-être nao comprendre bafaire bien te, ozo comprendre? E ofanda na ye, alobi nga makambo mwa bona ba. Donc eloko oyo epusaka nga na zape zape bamiziki ya bana mai mosusu, donc eza eloko oyo alamusi nga mpe kaka, ocomprendre? Alamusi nga, peut-être ya la monotonie ya sika ezozala te, ocomprendre? Nayebi te, nayebi te. Donc abi apesi exemple, abi ta neti jeune moko boye. Atangi mpe na nkombo. Atangi jeune moko boye aoyemba ebale mbonge evwakenga boyebi nzembo, nakoyeba ebale mbonge, ebale mbonge, comprendre? Et puis etape juste, putain, monotonie eya te sika. Mais moto abongo omona na bamakelele na bino boye, étouffe ti ebale mbonge ti emeli mpe ebale mbonge ekomi ba longue histoire mpe ekomi eza ekeko te ya banani asalaki ekeko, ye abatami na ye kuna, bake bakangi esu kuna oyo basalaki soki nde nini, ozomona? Donc abi wana raison na raison. Donc yango moninga naobimisa pa pamba te, voilà, faut nazwa temps na ngai ya réfléchir bien. Musique baréfléchisaka yango. Comprendre? Musique baréfléchisa yango, faut fanda mpena, bofanda boréfléchir musique. Motu mosusu ta mosusu omona obimisa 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 ebimisa, akomokanisa ta mosusu akomi na libabe moko boye, azobimisa ezwaka te, akomokanisa nde malchance moko boye. Encore na Congo mpe babukanaka te, ye babeta ye deja eloko ye mission libabe, soki kaka ekoti yo na motu, nzoka or que tu fais la monotonie, ozo comprendre? Faut koluka neti nalobi boye, eza critique moko mpe normal. Normal, ouais. Kala ebandi ata mosusu kozwa artiste moko, mais lelo ekomi kolongwa na artiste moko, ekomi kozwa baartiste ebele. Musique ya Congo soki okeba, ekomi kokóma na danger. Il faut kende kocontrôle nde biso tu tokomi koyemba na esprit kaka nzembo eza succès na TikTok. Ah là, c'est vrai, hein? Ezwa challenge. Na TikTok, na TikTok seulement, ah. Là, c'est vrai. Ozo comprendre? Ozomona risque, omona risque côté eza. Donc alors faut toluka sikoyo to tozala, en fait tozala très prudent côté wana. Très bien. Tozala mpenza très prudent. Okomona banzembo mosusu botali, obi ah, biso mpe toyemba na biso ta mosusu batya nanu bo, mais soki oyoki musique atya nanu bo ndenge ebetaka, oyoki mpenza donc ndule, so oyoki mpenza donc vacuum. Mais lelo ekomi nango kaka oleka na TikTok boye. Nayebisa yo, oyebi ke il faut faire très attention, faut faire très attention. Oui, ezosimba mpe bato mosusu babiloko wana ya balonge longe ya banzela esa mpe bien, esa bien par rapport à nini? Par rapport ya République démocratique du Congo. Bato bazolinga koréfléchir mingi te na baconsommateur ya musique, na biso bamusicien, surtout baconsommateur ya musique. Ebandi na baconsommateur ya musique, balingi koréfléchir lisusu mingi te. Siko tellement bato bazolinga koréfléchir lisusu mingi te, musique mpe ekomi koaccompagne niveau na bango ya réflexion. Ozo comprendre? Musique ekomi mpe koaccompagne niveau ya réflexion mpona kofinga peuple na nga te, mpona kocritiquer peuple na nga te. En tout cas, tomeka nanu po te bato koinfluence mpe balicencié. Motu moko aza mpena licencié, abungi ne nzela, tellement boza majorité, boza ebele, boolinga makambo style ya musique yango. Moto aza mayele mpe bobendi nayebisa, ocomprendre? Na ndenge ya Kongo awa, biso na ngano toyebi ke matière antique, oyebi ke matière antique tokomi peut-être ekomi kobonga lelo mpo bagratuité ye banini. Mais gratuité yango okanisi ekobongisa biso? Ebongisa nde bana oyo baza na ba 5 ans, ba 6 ans. Voilà, tout à fait. Biso te. Biso te. Biso sikoyo yango toza combien? Ozo comprendre? Biso yango toza combien? Balobaka civilisation bazwaka yango soit na nchike, soit na église, na banzela wana mibale. Kosambela, tolingi kosambela te. Nchike soki balobi toluka o. D'accord, très très bien. Très très bien. Alors, ah, donc nyonso wana ezotourne rond. Très bien. Consommateur ya musique na basali musique. Voilà. Risque eza ke lobi tokolela lisusu ke bapaya bakomi koyela biso, batuta biso, basala biso. Nde batutaka biso. Voilà. En tout cas, dommage. Alors, nous poursuivons cette émission avec Robinho Mundibu, avec le groupe Chiffre 9. On a cette situation, on a bana mai bana sima boye, esalaka kitoko, na mwa mpe bilongi ya sika. Toza, nayebisa yo, toza baorchestre ebele lelo barepetaka lisusu te. Oza na mboka, transport apesa bamusicien. Lisolo moko obetaki, elobi ekoma mpe na niveau mpena obike, ah, na CD to nasala ndenge nini, eza mwa ngambu. Te, po parce que eza okofanda boye, ezanga ekomaka wana. Moto aza mpena motu, soki ose pose na baquestion wana te, oza faux. Nayebi ke eloko obetaki eza na domaine tout, eyaka na musique. Na bisoko eza mpena na domaine tout. Nga kutango natambola na Wenge, naa na Wenge, omona babiro balandako kaka, me bazoyonoka Nzambe, bato naokende na bango ti wapi wana kuna. Va nasala groupe, ntango nasali groupe, omona bobeti deux trois concert, bozongi susu na même esika bozala, barépétition mikolo wana, ntango baconcert eboyi bino, omotala eh, Nzambe, basami to naokende bango ti wapi? Ozo comprendre? Na se posa question wana mbala moko te, plusieurs fois. Ozo comprendre? Yango nde motu so okomi na niveau ya kose pose baquestion wana, ebanda fournir, ebanda tindo osala baeffort. Omultipliaka baeffort. Ntango omultiplie baeffort, esala ke ozozala, ozoexiste. Ozo comprendre? Donc voilà, na domaine tu ndongo olobi, yo mpo oza na bacameraman, oza na bani, yo mpo ota mikolo ta mosusu baclient baya te, baartiste baya. Non, ça arrive, hein, ça arrive. Ozo comprendre? Il y a les hauts et les bas. Voilà, parce que bato basalaka epana, okoma otala, ah, cameraman na ngai akomi na ye su koteka na tombola, est ce que akoka balance su caméra bien? Vraiment. Ozo comprendre? Omotala, ah, musicien na ngai akomi su kobeta babriques banini, ah, mosusu moi mpe nadonga akomi mpe nakokata ntaba banini, ozomona? En tout cas, donc biso toya bato toréfléchissaka bongo mpo toya bato belle réflexion. Korendre bato mosusu mauvais service te. Ocomprendre? Na vie, bato ntango baza na yo, kolinga te orendre bango ba mauvais service. Voilà. Quant à bino mpe, mwa moke bozwaka, bosorganisaka, c'est aussi important. Ozo comprendre? Parce que nde baza boye, likambo ya organisation des arts. Organisation. Ouais, nalobela kaka bango kaka te, bajeune kinois baa na difficulté, parce que nga naa na entreprise nde naza boye, naza na bamusicien, nagéraka. Naa moto mpe naa domaine ya nini ya immobilier. Na géraka ba maçon, ba peintre, naa mpenza na équipe, ba musicien, équipe ya babiro, bato baservaka biso na musique. Ozomona kote mosusu naza mpe na bapeti oyo bayaka, donc bango batongaka kaka mosala bango, kotonga brique nini, bapeintre, bato baplafond, électricien. Naa na bakikikili ya bato, naa mpe na jeunesse. Mais natala bango nde bafonctionnaka. Baka soki azwi mbongo lobi, ntango lobi mosala omona ye te wana. Soki omoni bongo bapesa mo moko gabonais. Ah bon? Eh. Donc ça veut dire que ndenge azwaki wana, ke noni komela nano, ameli, alie, alali mpenza pongi nde esili, akoya ti mbongo ekosila. Donc bapesa slogan moko ebima na gabonais. Soki omoni moto aye te wana, comportement bagabonais, ocomprendre? Mais ce n'est pas bien, ce n'est pas bien comme ça, ozo comprendre? Ce n'est pas bien. Lelo nakoma omona bajeune play, omona bajeune mon aspect, bango tu bakoti na ba eloko ezalaka te na kinka, ozo comprendre? Mpona apena na bajeune, omona bajeune play, mais bakoti na maçonnerie, ocomprendre? Baoyoka su soni te quoi. C'est quelque chose de bon, de beau. Donc ezomotive, elakisaka jeunesse. Donc baza su te bajeunesse oyo ya barêveur te, mpo kala ezalaki mutu asalaka rien, azorêve. Azorêve. Kaka na okende poto. Mais so remarque, lelo ce n'est plus le cas, eza su bongo te. Na jeune tu bakoti na nini, mais défaut eza sikoyo nini? Ntango akozwa ola asorganize ye wana, akomi gabonais, akameli nano, alie nano. Omona koma yo mutu osali cope, ozwi 200 $, okosomba basket ya 150 $, frère, posala nango nini? Ozo comprendre? Osali cope, onyokwami kobeta mabanga banini ba mpona ye wana, ye na basket, oh! Oh là. Ocomprendre? Donc kote mosusu tosunga mpe mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka, très bien. Ocomprendre? Tosunga mokonzi ya mboka. Lobi mpe kozwa ata mosusu mwa bamike mike, ozozwa 200, 300, okangisi mpe mwa 3000 na ocrée mpe mwa entreprise na moko. Bolobi yo mpe engage bato, ocomprendre? Donc jeunesse lelo, bravo, baapela na courage. Jeunesse oyo ya kala wana, oyo ezalaki ya barêveur, poudre banini, bango tu bakota, bakoma bato ya kumanima, toyebi bango. Mais bango sikoyo batikala mpena, baya balukaka balare. Donc omona ke bajeune mpena, la majorité bakoti mpena na bamonde ya baboulot. Nanga mo omona bajeune mosusu propre, akumbo yango, oh, taximan. Kala ezalaka ata toboli eloko ya litoya mpe na iPhone 17 na ye, mais aza nao na yango. Donc c'est quelque chose de beau, de bien oyo tomonaka te na Congo à l'époque. Lelo tokomi komona jeune akomi kocomprendre na rêve ka poto te. Mais défaut eza nini? Akosala, azalaka cope leta mosusu, par mois akotisaka 500 $, akezwa ndako ya 400 balles, locataire ya 400 $. Yozwaka 500. Omoni baerreur bajeune ebele baosala yango wana. Likolo nango azwi mpe su mwa bonne. Vous comprenez? Donc voilà. D'accord, le message est passé. Je pense que c'est vraiment un très beau message. Mais tozongi rapidement, grand frère na yo, parce que na yambi ona mute, banda Ozotoka fort. Banda Oyelanga ndeni. Banda l'artiste Fally Ipupa a commis chevalier. Le temps ba pesa quelque chose, je m'aimerais dire un grand merci na bandeko tout bazotala biso rapidement. Na pesi mbote na Choisi Matata. Ya Choisi Matata. Choisi Matata. Voilà, en céleste, na pesi bango le vénérable. Soki olia nano mbongo Choisi Matata te na mboko, soki okóma nano musicien te. Bino bosi bolia. Ah, olobeli moko important. Ah. Hein? Bon, Choisi Matata, comme ça bato ba musicien ko balia tata mbongo noko. Ya Choisi. Konga asi na lia. Choisi Matata, topesi ye bango te. Le boss, donc ya betanga pene eloko moko bodi, tu passes à la maison. Ye bon. Okomi na ndako, abenga so na téléphone, tu es déjà là, leka na nsima boye. Fungola brique mo eza na zwa mbongo mo eza wana. Yo ozwi mbongo sans komona mutu. Ela. Po moto abeto matolo te. Ola ola. Abi amoni couloir sikoyo bo va tout droit, voiture ogalo wapi alekota. Donc mutu moko azopesa mbongo, asali na suivi. Na suivi nango, ouais. Là c'est bien. Merci. Baza ebele, ba boss Willy Musheni. Le véritable code mboka na pesi bango te. Le patron beau gosse Abed Achou. Voilà. Le patron beau gosse wana mpenza, ba boss mpenza ya solo na mboka oyo. Patron beau gosse Abed Achou. Non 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 non. D'accord. Ba le DG Serge Sessuindanda, mémoire d'un éléphant. Donc ya lembaka bato te quoi. Mémoire d'un éléphant deux fois te. So totali baboss Ibra. Ah, boss Ibra. So totanga baboss na mboka oyo, bango wana baboss Ibra, Banque Centrale. Soki toye wana, soki toye 12 12. Dudu Kinkela wana pena, wana songa so na ndimi yango pena Dudu Kinkela 12 12, napesi bango te. Dudu La Palmeraie, Gigi Palmi, La Palmeraie, wana bato mbongo ya solo. Voilà, baza ebele. Et puis Akim Salumu, napesi bango. Ravi Kabasele, ah, Ravi Kabasele, non, non, non. Voilà, Akim Salumu, le lemba congolais, napesi bango te, place otala biso depuis Kinshasa. Donc Dr Mole, Dr Patient Mole. Ah, Dr Patient Mole, Chacha Stream. Est-ce que streamaki? Ah. D'accord. Alors, Prez, tozonga na émission rapidement avant natika yo. Un mot par rapport ya na mo déjà olobelaki yango, mais na émission na ngai nano olobi yango te. Est-ce que kokóma lelo chevalier, ndenge badécorer Fally Ipupa, ezolobela bino nini? Place oyo Fally akomi nango, place oyo batie Fally. Nasi nalobaki yango tour na baémission. En fait, nga natala, soki naotala kokóma tie epai akomi, naotala musique oyo ezalaka motu mposa okóma musicien voyou. Voyou, oui. Soki oza musicien voyou, ozo comprendre, mpona bato mosusu na bafamille mosusu, mpo ozala motu, il faut ozala soit docteur, soit maître avocat, soit bato bakendaki na bauniversité mwa trop trop wana, ozo comprendre. Mais lelo okotala ke musicien akomi ntina niveau mpo chevalier wana, bino bozwa yango nde aza wana. Basnel ekota su, facture ya so epane te, Regideso ekota so, soki boyebaki te, ozo comprendre, nde ezalaka ngo courant, mai epa na ye eya su te. Badroit moko boye ya république ekomi pane gratuit epa na ye. Mbila ndenge ezalaka, bakokota so akanga mutu te. Ozo comprendre, ekoyindele mpo kimi okebatami kuna ya koprotéger yo nanu, ozo comprendre. Donc c'est quelque chose, soki otala ke artiste musicien akomi ti wana, donc c'est une fierté pour la musique. Voilà quoi, et surtout la musique congolaise, musique oyo ya biso ya Congo, ya pasi oyo ya kodébrouiller débrouiller oyo bandi donc na baorchestre, baoyekola so baoyebi soki bon, yo ndenge oza boye, il faut banzele ozonga bamusique kote biso outi, biso touti wana. Oza na bolingo nombe, bazoyebi biso ndenge eza boye, faut tia nanu love na yo. Oye mpena soki oyeka na momino na orchestre bo, eza siliki. Asiliki. Oh, ah bon? Mais kasi yo faut ozala zala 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 kuna, basket ekobima kuna, jean ekobima kuna, ceinture ekobima, pu touti sikoyo na bamusique oyo. Ozo comprendre, côté mosusu bango te, oke no, donc nde boye faut luka doki biso outi mpe ti obeti bamusique oyo, c'est différent na bagims. Ah, c'est différent. Obeti musique, babwakeli yo mbasu te na gorge, ezwi yo mpe, ozo comprendre. Musique wana, naoloba bamusique oyo wana. Ozo comprendre? Na baréalité ebele, tantôt voix ekimi. Nabebisa yo, okokutana na problème partout, okokutana na problème na père moko ya veni, abwakeli eloko, ozo comprendre. Mais en Europe c'est différent. So touti na bamusique oyo wana mpenza, ndeko na biso komona kokóma ti epai akomi wana, non, c'est mérité. Décoration wana eza mpenza, donc eza mpenza mérité. D'accord, olobi ya mérité, mais namoni esali mwa makelele, bato balobi deux poids deux mesures, il fallait mpe bapesa baartiste mosusu oyo mpe selon bango bazomérité. Je pense que babeta Stade de France, oyo akobeta kaka Stade de France ata moko. Faut kobeta nano Stade de France. Mais oui. Mais oui, badécorer Fally par rapport ya Stade de France. Stade de France, oui. Voilà. Donc oyo akobeta Stade de France, je pense que ntango ye mpe kozonga, bakodécorer mpe un chevalier. Voilà quoi, soki obeti deux stades, badécorer mpe deux chevaliers. D'accord, très bien, d'accord. Bato bazomona. Nalobi yango na motema, nalobi yango te mpona kosala polémique, mais c'est la vérité. Rien que la vérité. Namoni vérité na ono edérangeaka bato, olobi no la vérité. Mais bongo nakokotisa mbongo na poche na nga. Sincèrement, c'est la vérité. Nalesaka nga, nabokolaka nga, moto aya te. Donc voilà, je suis libre ya koémettre bapensée na ngai ndenge namoneli. Voilà, donc il faut dire ce qui est, il faut, voilà. Surtout bato te ke. Likambo eza eloko ezomona na rouge, ozoya kolobaka eza vert. Comprend biso bato ya ntima te. En tout cas, bato basepelaka na sincérité na yo, Robinho Mondibu. Oui, bozosala baeffort, bozosangisa mayele na musique ya Congo po ekende liboso. Quand on parle des artistes et musiciens, des leaders, Robinho Mondibu. Et moi je pense que moi je pense que moto adécoré vie na biso eza président de la président de la République. Président de la République atali mpe ti aza na mandat ti, ozo comprendre, aza na mandat, na période na ye makambo ya minene ezosalema. Congo eke Coupe du monde, ozo comprendre, artiste moko abeti double Stade de France. Faut aluka sauter na occasion wana ti, ozo comprendre, aluka sauter na occasion wana, etikala mpe historique ke na époque na ngai, ntango na gouvernaka République démocratique du Congo, ozo comprendre, yai artiste moko abetaka double Stade de France. Et voilà, pour président de la République aza bien que tozosouhaite biso bien voir biso bamondibu oyo azalazala ntina ti, ozo comprendre, tozosouhaite yango. Mais nga namona bato lisusu nde mitema mabe, ozo comprendre, bamosusu bato balobaka ya eza ya mitema mabe. Omona ngo wapi? Toza na Afrique ya moto obungaka nzela te. Toza na Afrique, tala bapays eza na bafrontière na biso. Président nini yango asala deux mandats? Aza te. So pourquoi bolingi kaka na Congo? Est-ce que comprendre? Très bien. Nazo comprendre. Comprendre bien. Ouais. Na nanga politicien. Nazo comprendre. Eh? Donc ozo souhaiter ba changer constitution. Te, na souhaiter pe côté wana te. Mais na otala kaka ke so totali na ba pays oyo eza na ba frontière na biso. Président nini yango asala deux mandats? O comprendre? Aza na ye te. Siko po ani kaka na tour ya Fatshi Béton bolingi kaka. Ozo comprendre? Eza opinion na nga. Naza mwana mboka, naza congolais. Na libre komettre ba pensée na nga. Kote mosusu oyo naotala, boyokana kaka, bapoliticien bafanda kaka, bofanda bien, boyokana kaka, bopesa chance, ozo comprendre, po est ce que naomona kote ekobanda te ke ebandaka epa na ye, ocomprendre? So otali na Ngola, azowumela nanu, na Braza azowumela nanu, Uganda azowumela nanu, Rwanda ntina ti, Côte d'Ivoire ntina ti, ozo comprendre? Sikoyo bino boyei na Congo, elongwaka deux mandats, kote wana on dirait ekobenda tiraillement. Mais soki faut tuna sikoyo, est ce que bato bazofanda wana bazosala makambo oyo population, peuple ezosepela to ezosepela te? C'est ça le problème, c'est là où le bât blesse. Maintenant bakozala 4 mandats ou 5 mandats. Bon, sikoyo soki totali peuple, est ce que bazosalela? Soki totali mpe baoyo bazalaka, oyo ezalaka, totelemele par rapport à nini? Totelemela par rapport ya oyo eza to oyo ezalaka? Tobalance nano mokili ya kala na mokili ya lelo. Tala bien, omona nde mokili ya lelo ekomi kokóma na mwa développement moko boye, eh? Nde mwa développement moko boye ebandi koya, mwa changement moko ezoya mwa moke moke. Mpo na ngai, nalingi on dirait topesa chance na changement oyo toomona mwa mokie moke wana. Naliaka na nga mbongo ya gouvernement te, mais naza na nga kaka nde réaliste, po nga na kotala ke nga afandaka na basalongo kuna, kotala ke bamakadame ekoti mpenza na basalongo, na balemba wana, na bakiyimbi, ekoti, ekatisi ti matete na biloko oyo ezala tomonaka yango te. Ndire jour wana atamboli na Kitambo, mpo na fréquentaka Kitambo trop na butu, Kitambo partout kadamise, ozo comprendre? Mais défaut mosusu mpe ezali, eza nini? Ezali bato oyo bazoya ta mosusu kotimola, kokotisa tiyo ya mai. Ntango botimoli, bokotisa tiyo ya mai, bokanga macadam. Eza te botimolaki bokotisa to câble to nini, bokati macadam, botiki bongo, ekomi koliama, ebandi koliama, elie lisusu nzela lisusu, ozo comprendre? Nde eloko wana mpe on dirait ezosunga kutu président te. Eza biloko na biso. Nga so namoni macadam ebongi, mutuka na nga eyotambola bien, naokumba na vitesse, natambola bien, napoma makolo te. Soki ezobeba, natake ah, kaka na nga ekobeba, ozo comprendre? Donc côté wana suivi faut ezala, mais kotala bien eloko moko boye ezoya. D'accord. Eloko moko ezoya, so totali mpe bien, tozala mpe bato miso efungwama, tofungola no miso mpe toloba mpe na makambo mosusu. Mokonzi na biso, ntango azwi mandat na ye liboso, mbamo Covid. Biso bika abundi na mandat liboso na Covid, ntango azwi deuxième mandat, mbamo guerre na Est. Ocomprendre? Très bien. Donc agouverne mboka oyo ya ba lokolo moko, ozo comprendre? D'accord. Nanu topesanga mpe ntango agouverne mpe en toute liberté, totala nanu. Très très bien. Merci. Ah, donc voilà. Merci na Robin Mozibo. Alobi comme état congolais, patriote congolais. Alors, comment chité na biso? Lelo nalingi oyebisa biso ba particularité ya Ferre na Fally Ipupa, na ba particularité, parce que vous êtes un artiste et musicien. Asoyebi ke na Congo, na Congo, baartiste ebele babebisi bacarrière na bango mpe ka mpona kolobaka makambo ya bato. Banda tobandaka, bakombo ya bato, makambo ya bato ka na likolo ya makambo ya bato, ozomona ozoperdre bafan. Olobaki eloko moko botan ozo bafana oyo balingaka mpe yo, olobi eloko moko basepeli te, bakomi operdre bango. Ozomona oya oyo ta mosu olobaki eloko moko basepeli te, operdre bango. Donc Jésus Christ kutu aya na mokili. Eza makambo ya Yesu te, otyanga mpena. Elingi oloba tout simplement, motutu na mokili, makambo ya kosala na makambo ya koloba, bakosepela na ye te. Donc au moins vous êtes sincère. Mais mpo nalobaka makambo na nga, pourquoi faut nalobaka makambo ya bato? Non, natuni yo. Likolo ya makambo ya bato toyinami, nakoanalyse likolo ya baaffaire ya bato, toyinami, toperdre bafanatique. Boperdre fanatique. Mais likolo ya makambo ya bato ti po ntango ozolobaka makambo ya bato ere nyonso, oloba ata mosu olobi selon yo, bango bakapte yango bien te. Moto mosusu azwi yango na se ya diamba, moto mosusu azwi yango na se ya déception, baboyaki ye, ozomona ayini yo mba moko. Donc tala mpenza mpe omona likolo ya makambo ya bato, bajeune ebele bacarrière ebalance. La question, oza libre. Non, natunaki, eza makambo ezokende vers posture oza nango lelo comme étant artiste, particularité oyo omonakaki ye epai ya kulutu Ferre na kulutu Fally Ipupa, kie en tout cas nga mpe nasala effort nakóma na place oyo bango. Te, ve na biso Ferre Gola aza mobali, abundi bakomba moko, botiki afana na place ne place aza wana. Aza mobali, aza mobali, parce que naoloba yango kutu mikolo, imagine mpe soki azalaki te, tokumisi ve na biso Aigle ti, toloba mpe makambo mosusu mpe ti oyo eza ti ntango ke chevalier, tolobi mpe ti voilà, abundi bakomba moko boye oyo azo maintenir ekende bien. Donc aza mobali, aza mobali. Nakomi fana na imagine, oh, ndenge soki azalaki te, soki artiste moko Ferre Gola azalaki te na Congo, beta na film, benda na film. D'accord, très bien. On comprend? Ouais. Donc il fallait azala na effort mpo azosala ndenge azobundabunda, abunda kaka, donc po esalaka. Voilà, le panier circule encore. Esalaka équilibre. Équilibre fait ezala, ouais. Équilibre faut, hein, ezalaka. Voilà. Ok. Alors, tokomi presque à la fin ya émission na biso. Nalingi ba fanatique bazotala yo, olobi awa ki oza na moment na séance ya oza na tournée, ozosala ya ba concert. Parmi Mais sauf que bavieux na biso côté mpe bakomeli baartiste na biso ya mboka, il faut bamema mpe du nouveau. Bamema du nouveau. Bamema du nouveau ko, bamema mpenza na bagroupe. Elingi oloba nini, nouveauté? Na bagroupe en fait. Naye koréaliser, oui, tokokóma bisika tokomi, tokozwa batitre, tokozwa makambo nyonso tozwi, mais on dirait tozalaka na respect te ya bafrère na biso batravaillaka na biso. Ah bon? On dirait tozalaka na respect. Ozalaka na respect na bango te? On dirait. Pourquoi? Imagine mutu atravaille pano, napesa exemple, eta mosusu 25 ans, eza na baartiste mosusu na bagroupe ba 25 ans bide yo combien des années ba Awa. 11 ans, ocomprendre? Mais omona motu mosusu 25 ans atravaille pembeni no, nano bonégocie na ye prix oyo banofuta ye te. Ah d'accord, ça vous parlez d'un terme de contrat. Ozo comprendre? So tokoma okoma bato biloko mosusu mpe il faut toraisonna yango. Faut to raisonner yango. So tokomi okoma na ba là, tokomi okoma makoki mosusu, faut to négocier avec ba contrat na bato baaccompagnaka biso. Ezalaka te ke yo, ezalaka te ke yo patron otiela bamusicien prime oyo bofutaka bango ndenge olingi. Eta mosusu banda ta mosusu depuis 2000, depuis 2002, oza deya na montant moko boso babeti baconcert, kofutaka bango, etikala mpe kaka bongo. Ocomprendre? Batikali système na système kaka kicongolais, musicien aliaka na matolo. Ocomprendre? Soki développement ezoya, il faut eya mpe na bafaire tout. Normalement. Noki te basystème mpe ya koporte baplainte mpe faut ekomaka. Bamusicien baporte bino baleader plainte. Ekomaka mpe ko. Soki ofuti ye mbongo, contrat te, asa déjà 10 ans. Voilà. Il faut porter plainte. Okoya te nafandi bobo, yo nalongoli yo. Comprendre? Mosala tu, ata moto, musique eleki babulo ebele, eleki bato batekaka na babar. Musique, artiste aleki moto atekaka na bar, eleki moto atekaka na restaurant, asalaka na hotel. Nabi te, nabi mabe, yango basolo. Mais bato basalaka na babar na bani, bazala na bacontrat, bazala na bamanager, bana na bamanager. Mais biso, on dirait naa révolte bana mai te. Nazomona baozwa révolte. Te, naaloba, nga nazalaka naloba makambo na motema, je suis sincère. Nga aloba mpenza makambo na motema. Nga abi teke naa saint, mais nga naobongama, nazobongama. Bavieux bana mpe likolo na biso, babongisa mpe baaffaire ekozala mpe important. Ozo comprendre? Du fait que bazo évoluer, du fait que bazokóma na batremplin ya likolo, structure mpe fait changer. Structure mpe fait changer, jeu mpe fait changer, faut mema mpe du nouveau. Ozo comprendre? Oyo toyoka na Konga, bato non, on paie les artistes, on paie les artistes, mais ofutaka bango na salaire nini? Ta mosu omona motu mosusu banda azwaka 150 $, ti lelo azwaka 150 $. Soki akokoka te, longola ye. Omabe mpe bajeune frère na biso mosusu bazalaka madiembela. Ozo comprendre? Tala kaka ke nawumeli na ye, azalazala kaka kote mosusu. Bino mpe bobose mpe dire mpo bobakisela nga mpe contrat. Contrat, ouais. Ozomona? Ezalaka ke soki tobandi miziki boye, mundibu atelemi, nani atelemi, nani atelemi, ezobetabeta, contrat ezovimba. Ntango ezovimba, bino mpe kote oyo ezo esani ezomata. Donc kote wana mpe mosusu. Mais c'est un élément très important. Mais bato baloba eza mpe na baorchestre mosusu, selon bastati mosusu, eza groupe d'accompagnement na libanda to mpe na mboka na biso. Na kati ya mboka na biso mpe toza na bastatut oyo neti yo par exemple, Chiffre 9 eza orchestre. Alors na baka ndeti ya bagroupe d'accompagnement, nayebi te soki ezosengaka na makambo oyo olobi mpe. Mais eloko nyonso ezalaka contrat. Ntango moto accompagne ota mosusu pendant 25 ans, 30 ans, 25 ans, 10 ans, c'est toute sa vie qui est là. Jeunesse na ye, bomwana na ye, ki bopapa na ye, makambo ne tout eleki pembeni na yo. Ntango tokokumisaki, tokómi na balare, tootonga bandako bongo, bato oyo bato totourna. Badépart mosusu mpe ya baorchestre ezalaka di ya makambo wana. Parce que nde toza boto wana, problème moko, bango mpe valeur ya mosala oyo ya baartiste oyo bazoaccompagne biso to babetaka na bagroupe, mosala oyo basala yango ya kobondela, faut nabondela patron, nazala ne bien, komema nga na poto, nazala ne, ocomprendre? Nalobaka par rapport à travail, eza travail basalaka mpena mosala, il faut ekóma mpe na respect, ekóma mpenza. Donc omona artiste ake na poto, baartiste oyo azwaki na poto, c'est sur contrat. Très bien. Mais oyo biso ya Kine, bandeko na Kine. Très bien, là c'est vrai. Ocomprendre? En tout cas, lokumu no kaka ke namemaki yo mikili après, mais baréalité mpe eza mpe ebele na biso mpe bapatron. Eza koka nde nakende obeta gymnase wana, réalité ngam namonaki. Ocomprendre? Musique yango mpe eza na baréalité. Eza na baréalité, oui. Mais oyo basi bakomi basote deya baréalité mosusu, bameka nanu mpe komema. Déjà baépaisseur. Épaisseur, makambo ekomi déjà épaisseur. Bameka nanu ko po parce que makambo nalobi ngamo mpe naza na dedans. Ouais, dedans. Très bien. En tout cas, merci na franchise na yo. Nous sommes arrivés à la fin. Nayebi te tozwa eloko nini ya suka po tokabwana na biso. Ah, jour totya maye. Voilà, le temps tozwa eloko moko. Âge, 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 tobi âge. Bino bobetana se. Afungola micro ya Rombox. Kini ya Rombox napesi bango te. Ya Willy Mouchedi, le véritable code ya mboka. Hakim Salim, le débat congolais napesi bango te. Bolingo eza kaka. Na âge oyo, âge oyo, nakende wapi? Na âge oyo, na âge oyo, nakende wapi? Na mbula oyo, na mbula oyo, nakende wapi? Na mbula oyo, na mbula oyo, nakende wapi? Sinakalala tokola yaya tokola na âge boye, nabandaka lisusu basusi. Na âge nabandaka lisusu base kobondela. Soko kaka ndenge esi ekomi boye, nakende wapi? Sinakalala, je t'informe que ton pied, mon pied, omata okita, opanza lokungana ana ya jusqu'à bout du souffle. Où tu vas, moi je sais. Na âge nakende wapi? Na âge nakende wapi? Na mbula ndibwakende wapi? Na mbula nakende wapi? Sinakalala tokola oyaya. Voilà. Papa Shike, matanga ekoki osila, me mawa ya moweina mitema tinakala netikalaka nano. Motema ezwaka guérison peut-être kaka na nsima. Nazobanga kopeta lipasa bolingo, celui-là que tu disais okokufa mpona Héritier Mokende Samikaki obalele yo Enis kolinga te kusikosete ya biso koleka concert. Nakende wapi? Natanawa ya mundibu sedilaile. Olobi ya récolte. Piu, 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 piu. Solution ya vida mona wana Mokolo nini yango naza kozwaka kimia? Mwasi na mobali babundaka susu te, babundaka na chambre, babundaka na mbeto, bwakelanga lokolo, bape na bwakela yo. Tomwe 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 shinangala shilazezezakile Jangole mamazo Jango mateswe Bakitulomana. Nakokomela kokwawa yalo masungi babi mwana liloka oweli ebibai bana bana aina bangandawa lelo mangoi na sukewa Matakita yemakenga na yo siliwa wanga na yo siliwa wanga na yo. Merci beaucoup. Toyoka mpe chanteuse, towana chanteuse moko aza yaka yaka. Tozwa chanteuse, hein. Po bato tu bayembi ye pa yemba beta un jour un jour. J'étais tellement dévouée à ton amour. Nazalaki prête, même à sacrifier ma vie. Juste pour assurer venir de toi. Atezalaki sincère, d'aimer les faits. Kozalaki osala semblant, ça suffisait pour moi. Ah. Okobondela ngai, un jour okolelela ngai, okosenga nga pardon, un jour okolelela ngai abeda jour. Bondela, bondela. Sanga nanga na motema no nasenge fasango lelo yango yo fiche nga lokola image ya mito ya pete na molangi esekisi biso tutoyebi mwa batamango kuna moto soki atangelinga katakunisa nte ya pasi bato yo basalaka masanga babetakango po bayeba soki formule esimbi me moto asala poisa meka yango te. Pourquoi yolingi omeka œuvre ya direction na nzoto nanga ekosimba te bane wana ekosimba te bana ngai ekosimba te ya Hey. Yo katanga na okolo na premier mesiralo yo bongo pesa lelo baninga mpe kosana totineli pasite ondire tozalanga na football. International. Azala, azala, azala na bino mpenza. Merci, merci. Merci. Vraiment. Dans la fille. Toke non, sans musique. Wapi azala? Katanga lokolo na première blessure en love. Ndeke yo bokopesa bena bandika mpe kutu bosana. Otindeli nga civière, on dirait toza na match ya football. Nakanisi bazoya kotika nga na ndeko love no. Basundoli nga na nzela ecoincide mpe mbula ebandi. Nazala mpe nazolela love. Natondi na potopoto ya susi nazolela yo abedashu. Voilà. Okobondela ngai. Vraiment. En tout cas, pour aujourd'hui, tout ce qu'il y a. Merci beaucoup. Merci. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.